www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toi na Poto, tokotikala kaka na Poto avec Lamine Dove, hein, babi moto epela, hein, moto epela na Poto na Poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na Hosana. Kembo alege mboyo lele, poto na Hosana. Kembo alege mboyo lele. Napesi mbote na baoyo ya nga ndeko na bino na nkombo ya Paula Shengeli London. Babi mwasi oyo Nzambe azwa temps ya kokela ye mpo aya na mokili inane mpona aya na mokili. Nzambe mazwaki temps, après inane atindi nga plus 9 mois lisusu na kati ya liboma mama. Ai, en tout cas nazwaki temps ebele mpona bima vraiment boye na bajobilita ndenge oyo. En tout cas vraiment Nzambe merci, merci, merci Seigneur. Naopesa mbote epai ya Queen Elizabeth II, Queen na biso. Ye mpe moto azosala mpo bamama bazala, azopesa mibeko, bapapa bazotosa. Yo nde nani okotosa te? Ah! Alors sujet na alei na olobela, se bamama oyo baza na patience ya kovanda na mabala na bango te. Ntango mobali aza na bozwi, mama na ngai, nazobeta se te, zala na patience ya kovanda na libala na yo. Ntango mobali na yo aza na bozwi, kowela koboma libala mbangu mbangu te. So botravaillaki mpe ensemble, obie mobali abanda osala baaffaires na yo, ozalaki na kati ya baaffaires te. Mama, zwa temps na yo ya kovanda na libala na yo. Kolinga koboma libala na yo presse te, mpo lobilobi oyo kotia batroubles na basemeki na yo, oyo banda kowela biloko ya mobali. Mama, kolinga te, kolinga te, kolinga te. Bino to boza na bomengo oyo mibali baza babozwi na bango, oza na kati ya libala. Mama, vanda na libala na yo, mpo lobi toyebi te. So Nzambe akobenga yo, ok, gloire à Dieu. Mais so mpe Nzambe abengi mobali, babiloko wana eza ya yo, oza na droit, parce que ovandaki na ye. Yo moto oza légitime, oza femme légitime ntina suka Nzambe azwaki bomoi na ye. Biloko wana, balinga kota famille ya mobali, balinga balinga te, eza ya yo, parce que yo ovandaki na ye, osupportaki bapasi na ye. Mpo bato mosusu babelaka ava kufa, ma abeli mwasi mpo ozosupporte bapasi wana. Ntango Nzambe azwaka molimo na ye, en tout cas nayebi te so basemeki bakotelemela, so bafamille ya mobali bakotelemela oyo babotola oyo babiens ya ndeko na bango, bakosala yango te. En tout cas bakosala yango te, bakosala yango te. Mais na bamama mingi bazalaka, soko aza na ndako ya libala na ye, mobali aza na bozwi, yo na motu wana ozotia yango te. Na motu na ozotia kaka: naboma na nga libala, natika na femme libre, nasala vie na nga, naluka mobali mosusu. Ozotia na nyonso na motu, obomi no libala, otikani femme libre, osali vie na yo. Lobilobi mpe malade eyaka, mobali akufi. Mais yo sikoyo mama okomi kotelemela biloko ya mobali, okomi kotelemela bapesa yo. Mama na ngai, hein? Oyo ezaki motema mabe, oyo ezaki kilokoso, mpona eki motema mabe. Basemeki bakokanisa, parce que bana na bango baza na makila na bango, eza wana bana droit ya kopesa bana. Mais yo te, yo bakoyoki lo mawa, bapesi yo bien sûr, parce que obotaki na ye, obotaki na ndeko na bango. Soko lelo baomona bana wana, ndeko na bango atiki, parce que oza mwasi ya mabota, otikeli bango souvenir, otikeli bango elembo, opesaki bango elembo. Ndeko na bango atikeli bango souvenir. Mama, kozala presse te, kotiaka batroubles te. Zela famille ya mobali bakanisela yo, bapesa yo. Kozala lokoso te. Biso toza bantu, toza banoir, toza baafricain. Yo lelo ozowela biloko wana, bapesi yo yango, bapesi yo mpona kimotema mabe. Okosuka wapi? Okosuka wapi, eh? Mama, yo moto kolanda ngai, yo moto so oza na caractère wana, tika yango. Tika bafamille ya mobali balandela makambo ndenge nini bango bakosala makambo na bango oyo bakozwa bango, mpo ezala mpe kote na bango mpe bazwaka oyo bamoni ke bakopesa bana. Tika bapesa bana. Parce que yo ozalaki na patience na libala na yo te. Mpo soki ozala na patience na libala na yo, yo nde moto yango obénéficie biloko wana. Yo moto yango obénéficie yango. Famille ya mobali bango aza na droit te. Parce que yo moto ovandaki na mobali no ti na suka. Okoma otiaka bana liboso. Bozalaka na baje kaka, oh bana, biloko ya bana, biloko, bien sûr eza ya bana. Eza ma ya bana, eza ya yo te. Tika bana bango babundela biloko na bango, eza kutu bien. Bana bango babundela biloko na bango, ezala bien. Ke yo mama obundela biloko, ozali mpe so na libala te. Obomaki na yo libala. Olandaki vie ya loyenge. Ok, na yo osalasa ba loyenge na olinga so mobali te. Ntango omoni mobali aza na bozwi, il faut na libala na yo. Yo moto yango obénéficie. Bango obénéficie ba bien na ye. Yo owelisi babisengo ya mokili. Sikoyo lelo okomi kotia batrouble na kota famille ya mobali na yo, koyokana eza te. Bokomi na makambo ntina bajustice, mbilinga mbilinga, bokende na justice, bozonga, bosala boye. Eza bisengo ya mokili, eza biloko ya mokili oyo bazopesa yo. Mama, zwa yango, bongisa mpe vie na yo. Okokende ka mpe liboso na biloko wana kaka bazopesa. So oza mayele, so oza mayele, okomultiplier yango susu ata mille fois, mille fois. Loba nde motu na ye esala. So motu nde ezosala te, wana nde operdre lisusu. So operdre, so okende, so olela wapi? Okende lela wapi, hein? Okende lela wapi? Obala na yo mpe déjà, obala déjà, oza na droit te. Eza ata mpa ya mondele, eza ata mpa ya leta awa na Poto, na ndenge ya loi, oza na droit te, parce que obala na yo déjà. Mobali akufi, biloko wana eza nde ya bana. Oza na droit okebundela yango te. Mama na ngai, oza na droit te. Luka mpe vie na yo, travaille mpe mpo na bana wana. Oza mobali, natika nelo tongo, ekende obundela nini, eh? Ongo okende bundela nini? Yo mama oyo okolanda ngai, conseil ngai nazopesa yo, olingi kokende kobundela nini? Yokela bandeko ya mobali na yo, yokela famille ya mobali na yo. Oyo bakopesa yo, yango yo okozwa. Kotia bana liboso te. Tika bana bapema na kimia, tika bana bavanda na kimia. Bana mpe baza na vie na bango, bana baza na vie na bango. Ekomaka ngo biloko ya bana oyo, biloko ya bana, bien sûr, mais famille ya mobali mpe balembi bana na bango te, balembi te, parce que wana makila na bango. Bamata bakita, eza ya bana wana. Bana to baza na droit. Mama na ngai, soki ozali na mposa bozwi wana, il faut supporter libala na yo. Yo osupporte libala na yo te, opréféré oboma na yo libala, oboma na yo libala, ozala no à l'aise. Lelo mpe Nzambe abenga na ye molimo ya mobali na yo, akenda na ye. Yo mpe otika avant kutu mobali akufa, tobalaki déjà. Baseme mpe bayebaki obala na yo. So olongwa no na famille, bana kantu batikala. Yo so olongwa no déjà na famille, bakokonte kaka bana. Bien sûr, ndeko na biso atikela biso bana. Lelo so aza so na bomoi te, biloko wana eza ya bana, eza ya mama te. Yo mpoza na jo na yo ti, boluka sikoyo vie na bino na jo na yo. Jo na yo asika wana oyo obala, osala mariage. Ta mosusu papa na abalaki mpe yo te, mais quand même abandaki kosupporter yo, hein, apesaki yo valeur, apesaki yo respect na miso ya bato. Mais oyo sikoyo omoni ke nasali na mariage, olati mabague, likambo na bague ya matata, Olati mabague na yo, vraiment omipesa mpe bakombo. Soko bakombo, mama, kota batitre ba makasi, hein? Mama, nazobeta sete na bandeko oyo baza na mabala, oyo bamibali na bango baza na bozwi. Koboma libala te mpo na sentiment ya koboma. Mpe lobi ekoma o mobali na ngai, nabota na ye bana, biloko ya bana. Ntango yango oyo, vanda na libala na yo mpo obima femme légitime. Vanda na libala na yo, obima femme légitime. Mama na ngai, vanda na bozwi na yo, obima femme légitime. Kolinga te mwasi mosusu ya kozwa yango na place na yo. Oyo ta mosusu oniokwamaki na batin ebele na mobali na yo, eh? Yo obomi no libala, mwasi mosusu aye kovandela yango. Après yo susu obanda yo kozwa na nsima bana, esopi yo ti, eh? Et pourtant libala ezalaki ya yo, libala ezalaki na quelque problème, quelque soit problème eza ndenge na kati ya libala. Mama. Yeba ko gerer ba problème na yo po lobi lobi eyela yo te ndenge eyeli ndeko ya mwasi aboma libala na ye, azalaki na patience ya kovanda na mobali te. Mobali lelo atiki, tala bozwi na kati ya kini wana, bozwi oyo baloba bozwi, mobali atiki yango. Nzambe azwa molimo na ye akenda na ye. Parce que ozali na patience te, obima femme légitime, ozali na patience te. Yo oweli na yo, obali na yo, osali ba mariage na yo, oza pe na vie na yo. Biloko wana eza yo, toza na droit okende kobundela yango te. Oza na droit te. Famille ya mobali nde baa na droit kopesa bana, baa na droit. Bana wana baza elembo na bango, eza makila ndeko na bango. Biloko wana ndeko na bango asalaka mpo na bana na ye. Mais comme te biso toza ba Kongo, toza batu mwindu, toza na bokoko na biso, esengaka kaka pe mwa eloko mpo na famille ya mobali, famille ya papa, parce que bango pe bandeko balingaka pe bazwa mwa eloko moko mpo na bango moko. Eza pe ça dépend ba famille. Po ba famille mosusu pe bakipaka na bango pe te. Ba famille mosusu pe bakipaka te, bazwi nyonso bapesi yango bana. Ba famille mosusu bakipaka te, po moto ya moto aza na bozwi na ye, moto ya moto atravayaki na motoki na ye. Moto ya moto atravayaki na motoki na ye mpo na bana na ye. Ba famille mosusu bakipaka te. Mais ba famille mosusu balingaka bazwa ata symbole moko mpo elakisa ke tozalaki na ndeko na biso, tobotama mama moko, Nzambe abatelaka biso, lelo Nzambe apamboli biso, tokomaki na bozwi, mais malgre ke Nzambe azwa molimo na ye, mais tozwa ata na symbole moko ke ezolakisa memoire ya ndeko na biso. Ba famille mosusu ezala nde bongo. Mais ba famille nyonso te. Ba famille mosusu ma batikaka na bango, bozwa na bino bokende. Mama na ngai, kobimisa bana ngulu ngulu te, obimisaka bana owelela biloko mpo na bana, bana na ngai, bana biloko bien sûr eza ya bana. Mais yo mosusu oza no na patience. Mwana te ke yo mo mdongo oza nde liboso. Po bana na baye nsima ti. Yo moto yango ozala liboso. Bango bando bake te biloko eza ya nga, nga na mobali na towumeli, tovandi na ye vraiment ba mbula, bokozwa eloko te parce que eza ya nga na mobali na to travailla na ye. Ata ye moto abanda kosala ba affaires, mais tango ovanda ye na ndako ozobokola bana, ozolambela ye, ozosokola ye bilamba, ozosala nyonso, bo travaillaki ensemble. Ko travailler ensemble eza kaka te bino mibale bokenda kosala ba business, non. Tango ovandi na ndako ozo ko respecter ye, ozolamba, osokola bilamba na ye, orepasaka, olambaka, osokola ba caleçon na ye, ozwaka pe temps ya kopanza vraiment, okangaka ata ciseau te, okangaka ciseau te, opanza yango na tembe mpo na nini? Papa akende kaka libanda te, osatisfaire mobali na yo. Oza na droit, eza ya yo, eza ya yo, okobeta tolo, oza femme légitime. Mais oki femme légitime yango olingaki no yango te. Sikoyo na ntango ya suka okomi kowela ki femme légitime. Ba ondimo te, eza ata pa, eza ata na leta, leta ondimo te. Leta ondimo te. Eza ata na poto, eza ata ba mindele, soko obalaki na mobali, mobali akufi atikeli yo ba bien wana. Soko obali, leta azwaka ba bien wana, ekomaka epai ya leta. Eza su na droit na yo te. Parce que si obali, mobali wana moto akozwa ye en charge. Mobali wana moto akozwa ye en charge, eza bongo. Na loi eza bongo. Mobali wana moto akozwa ye en charge. Biloko wana mobali atika, ekende yango epai ya leta. Yo oza su na droit te parce que ozwi deja mobali mosusu oyo aza na bomoi akozwa en charge. Biloko wana bapesa so oza yo moko, otikali yo moko kaka, oza na moto akosunga yo te, yango bapesa ba biloko, bazwi biloko wana bapesi yango yo. Mais soki obali, biloko wana ekendaka epai ya leta. Matikunda eza bongo te. Matikunda eza bongo. Koshner Gangs, Philomena David, Menga Espagnol, Pati Bolumba, Chocholi Samora, Kuli Ikange. Mon vieux Koli Villa na kati ya Angola. Mon vieux Koli Villa, Menga Espagnol. Eza bongo ti. Nati Diamond, mobali ya Freddy Kamba, mwasi ya Freddy Kamba plutôt, mwasi ya Freddy Kamba. Ma petite sœur na kati ya Glasgow. Eza bongo ti. Eza bongo te. Vanda na ngwende na yo mama. Vanda, toyebi te Nzambe moto abongisaka ba nzela yango. Ba nzela na Nzambe moto abongisaka. www.potonapoto.com. www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, eh, babi moto epela, eh, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na Hosana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na Hosana. Kembo alege mboyo lele. La salle Lovely's vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovely's sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovely's, l'excellence à votre service.